Oui, bienvenue dans notre nouveau numéro de magazine Vérité Plus, magazine qui vous donne vraiment les actualités, vraiment toujours au micro de votre journalité de la presse congolaise, Jonathan Bango, et derrière la caméra, Cédric Pello qui vous donne de belles images. Vraiment fidèles téléspectateurs, là où vous êtes, restez connectés, branchez sur votre chaîne GCAM TV, vraiment abonnez-vous massivement. Vraiment, très chers fidèles téléspectateurs, comme vous constatez, aujourd'hui nous avons un invité que nous allons vraiment prendre un temps. Yakosolo Lanaye, moi Makambo Penza, Oyo Amemeli Bisso sur les mariages. Asinaroti Kayemoko a se présenter. Bongo Koboye Baye Penza, Malam Malam. Bonjour pasteur. Bonjour Ndeko Jonathan. Oui, vraiment, balandi bazo landayo bakolinga se présenter pour baye bayo penza malam malam na batu oyo nanu baye bio. Solo ezali ngai Wabino Ndeko, pasteur Aimé Munzemba ya Église Libre Pentecôtiste à Nouvelle Jérusalem oyo ezwami na avenue Bandundu numéro 25 na commune Ngaba. Merci na bino nyonso bozo landa biso na Paris, dans le monde entier, tous vraiment ensemble. Aujourd'hui, nous allons parler sur les mariages. Vraiment, ndenge kaka ezalaka plateau oyo ya Vérité Plus toyambaka ba tendance nyonso ezala ba politicien, ezala ba pasteur, vraiment toyambaka bango pona kosolola makambo etali ekolo pe makambo etali société. Vraiment, aujourd'hui, comme je viens d'annoncer, nous allons parler un grand sujet sur les mariages. Pasteur, tu sais pas nous penser pour yamba les sous parce que yonde au éclaircir biso pensa moi makambo natina vraiment état mariage. Nanina tuna est-ce que vraiment pourquoi tout le baka le mariage est une institution divine? Est-ce que c'est biblique ou ezakaka phrase moko oyo bato ya mokili ba pesa yango? Ya solo ndeko nanga Jonathan ezali phrase kaka oyo bato ya mokili bako kopesa te. Mais tant que vous allez gobenga était libala ezali institution divine pour être tous allez komona mona kati na Biblia na mukanda ya Genèse chapitre 1 et chapitre 2 sokotani yango komona kuna na chapitre 2 verset 24 bazali kolobela makambo wana ndenge ni libala yango ebandisamaki epai na moto te mais Nzambe ye moko na bolingo na ye ayebaki kosalisa batu tanga lobiete en tout cas batu oyo ezala Adam ezala Eva boza susu batu mibale te masomo na bango mutu moko yende asangisi bango pe na chapitre 1 okomona kuna bazali ko anticiper Nzambe bazali ko loba ete déjà multipliez-vous soyez féconds. Bon soki yango ezalaki kute pa na Nzambe te ndenge nini tokoki koboya les lotos nimaete yango ezali institution divine. Vraiment merci pasteur. Le quoi toujours le bel mariage toko se référer pe moi muke na temps passé comme baloba toujours l'histoire prépare le présent to avenir. Ndenge nini vraiment bato ya kala babandaki ko célébrer mariage tant que ezali na kati institution divine. Ya solo batu ya kala bazalaki na lolenge oyo bango bazalaki ko célébrer libala. Lelo yo pona tina na biso libala ekoma lokola na 3 temps. Donc ekoma na ba phase misato, phase ya yambo ezali coutumier, ya mibale ezali civil, pe ya misato ezali otobengaka religieux. Mais natango na kala mingi ezalaki coutumier, c'est-à-dire ezali ko suka kaka na dot. Bon o etikalaki ezalaki penza te po ete ba institution o esengelaki ezala habilité na kata ba makambo wana ezalaki penga kotia mo penza na nzela te. Mais contenu ba makambo ezali lelo na modernisation na modernité ya lelo yo nyonso zo kende vraiment aliment civil
na religieux pe ezali kokota na kati na molongo wana. Vraiment na ndenge ni babandeko, est-ce que ça ndenge vraiment oyo tozo sala yango lelo, tozo célébrer yango lelo ya kopesa bangombe, kopesa ba saki ya fufu, kopesa ba moto, kopesa ba $3000? Est-ce que le lenge wana eza penza kolo ya institution to bengi le mariage yende a recommandé ki penza libala esa lema na lolenge wana? Alors lelo yo likambo ya libala ndeko Jonathan ezali penza nkokoso parce que ezali pirement chaque société bazana lolenge oyo bango bazali ko célébrer libala pona tina na bango. À ce point là Nzambe atiaki bar mokote o sengele tina batu balandelela ngo kaka boye. Mais ndenge lobi ete lolenge ya kala soki to komaka kotala neti na tango ya kala. Ndakisa ndeko tozwana ba Abraham ndenge ni na bala ki Sarah poto mekampe ko se référer parce que histoire na bango nde yango biso tozo salela lelo tango tozo lo baba na Egypte basala ki boye ndenge nini tozwa kaka Abraham abala ki Sarah ndenge nini pe batu misusu oyo baza na kati ya Bible basala ki libala ndenge nini. Alors vraiment na point wana nazali ko insister pona ko meka ko loba boye esengeli toyeba libala ezali célébrer suivant la société. Ce qui tokotanga Biblia tokomona ete oyo nyonso esalamaki na kati na Biblia soit eza mariage oyo ba juif bazali ko célébrer to soit bikolo ezalaki ba juif te. Alors lelo oyo biso tozali na kati na mboka oyo tozali pe ko célébrer ba mabala suivant ba tradition ya monoko na biso ya mboka. Kolandisa ma vraiment net na Abraham kuna éclaircissement penza ya makasi epesami penza te lolenge nini Abraham abalaki ndeko na biso to pe mama na biso Sarah yeko papa na kondima. Mais tozali komona lolenge nini mwana ya Abraham na kombo ya Isaac tamba sengelaki ete bakende kobalela ye mwasi kuna vraiment mo éclaircissement ezalaki. C'est-à-dire batindaki penza moto akendaki akei kokutana na mwasi oyo de qu'on a besoin Isaac et Kobala. Donc c'est suivant les traditions, suivant famille, suivant. C'est tout mais quand on a vraiment la bosindo et qu'on sait la puissance penza comment passe. Vraiment et vous à moi passer tozongi les sous tant que le mariage est une institution divine. To ebi institution nyo suzala na chef na yango. Chef ya institution ni akopesa mibeko oyo kotambusa institution wana. Sko mibeko nini oyo chef ya institution divine oyo ezali bongo Nzambe mobeko nini apesa sur le mariage. En tout cas pona Nzambe mobeko oyo beko pesa pona libala ezali ete mobali moko mwasi moko onyo setikali wana o batu ba kosalaka wana Nzambe apesa ki amote. L'homme quittera son père, s'attachera à sa femme, les deux deviendront une seule chair. Place wane la ki sara penza nini. Place wane ezali kotalisa nde lien na biso penza libala yango wana. Parce que ceux qui totali lelo, ceux qui nga mobali na lomo na ndako baboti nanga, na zu mwasi ayepa nanga, to benyango ekomi ekobo, to pe pité. Mais Bible lobi l'homme quittera son père, s'attachera à sa femme. Les deux deviendront une seule chair. Condition moko vraiment ya libala eza na kati wana ou bien libala eza pona batu mibale bakoki kosangana basali foyer na bango. Ndeko Jonathan na lingo sosola kuna malamu na esika oyo. Tango balobi ete l'homme quittera et s'attachera à sa femme. Balobi ete akosattacher na naye na mwasi na ye. C'est-à-dire mwasi oyo abali. Boni yo balite azala mwasi na yo. Mais pasteur, bibliquement balobi ko balate balobi il s'attachera na lolenge nini. Il s'attachera to lobi mwasi oyo abali, c'est que Bible linga que l'homme quittera son père, s'attachera à la femme qu'il a mariée. Donc na mwasi oyo abali malobi akotika baboti na ye pe akosangana na mwasi na ye. Ya solo soki balobi akosangana na mwasi na ye d'abord un tozali kozwa waneza monoko ya lopoto balobi s'attachera à sa femme.
nazali ko continuer ko loba ete o bazali ko benga safar c'est-à-dire sengela za la mwasi oyo ye awuti ko bala ndeko na yo botamine ya mwasi za mwasi na yo te ngazali ndeko nazali ser na yo ndeko moko ya mama moko to pe lenge moko mwasi na kati na quartier azali mwasi na yo te azali ndeko na yo ya mwasi na kati na engumba oyo bikofana to na kati na avenue to pe na kati na quartier donc s'attacher bazali ko ba safar esengele zalaka na nzela ya libala libala koki kosalema ndenge nini mpo mwasi mobali azwa mwasi na ye libala ezali likambo ya yaka tofanda te soki ezalaka likambo ya yaka tofanda mbele nayebi te mokili ekozala ndenge nini libala oyo nzambe azali kosepela mpe azali koyeba koreconnaitre yambo esengeli mobali asala pas vers famille ya ndeko mwasi ekuna nde akoyeba kozwa bakondition nini oyo kosala ete azwa mwana na bango ya mwasi alongole na maboko ya baboti na ye po ete aya kokota siko na ndako na ye c'est alors que tokoyeba koloba ete il s'attachera à sa femme. Vraiment, très cher fidèle téléspectateur, wana le mariage c'est un grand sujet, peut-être autre aussi lisate le lona Moussal Nanzambe Oizali Bongo Aimé Monzemba. Vraiment, tu es bien que ceux qui te aussi lisate pour n'attendre tu continuer en haut, mais tout ça nous na ba tout ça nous na Moussal Nanzambe vraiment où aza prêt à répondre na ba question na biso. Pasteur, mais point de vue na yo koki kozala ndenge nini et koki kozala nini na tinetali libala ya mobali oyo alingi abala basi 4 azala mbongo na ye est-ce que mabeni ni eza mobali abala basi ebele vraiment na esika oyo ndeko Jonathan akolinga totanga na moke biblia mpona ntango tolobi soki tokoyeba kotana mokana na Matthieu chapitre 19 verset 4 à 9 Bible lobi na biso ete au commencement wana nazali pe kokata na kamwa kokata penza au commencement ya moi ezalaki bongo te mobali moko mwasi moko mais pona mitu makasi pona lolenge ya bato bilule na bango milimo na bango ya ekobo nde bazali kokoma na yango na basi mibale basi misatu basi mine mene badilizalaki na yango bongo te po bamosusu bazali kobengana bamisusu mpe bazali kobakisa bamosusu mpe bazali kobengana te me bazali kobakisa kaka nde na kati na foyer oyo bango baza na yango spécial nini oyo ya kozwa epai na mosusu oyo mama ya ndako azangaki kozala na yango. Vraiment, pourquoi tokoki kokende na église po bapambola biso mpona nini tokenda na église po bapambola mariage tokendaka na église ya solo libala oyo tobengaka libala esantu yango tolobi ete na église kuna tokendaka mingimingi mpona bénédiction nakanisi ezali mpe malamu ndeko ete likambo nyonso oyo ayebi nzambe esengeli yeba kotika likambo na ye na nzambe oyebi libala ezali likambo moko ya malamu euti epai na nzambe me yango te kosala ete moto akota lola me libala ekoki kozangisa moto lola yango ne bongi kobanda na yango elongo na nzambe kotika kokende epai na basali na nzambe ete ezala lipamboli mpona ntina na biso oyo nzambe asangisi moto akokabola te me tomoni bamarie ebele après bénédiction na bango na église après 2 mois 3 mois bakabwani est-ce que toloba libala wana eza vraiment oyo nzambe asangisaki ya solo wana mpe efficacité ya bénédiction ya na église na bamariage ezalaka nini kasi yango nauti koloba te yesu masi alobi ete na ebandeli ezalaki bongo te c'est-à-dire eza na projet ya nzambe te eza mpe na mabongisi ya nzambe te ezaka na bamposa ya bato bango moko moni moto na kati na mokili atondaka te na likambo etali libala azomona ke no nakabwana nasala boye me yango te ezalaki na ebandeli to mpe na posa ya nzambe vraiment ezalaki na posa ya nzambe te ezalaki mpe na ebandeli te mais pasteur Aimé Monzemba
vraiment tozo kende kochiter vers la fin de notre émission, mais tout le monde a mingi ba église nous soupé comme tous abandeko na biso ya message balobi mobali esengi la bala kaka mwasi oyo azali vierge. Est-ce que na place wana penza ezalaka biblique to ezandenge ya ba condition na bango ya solo na tradition ya bayuda yango ezalaki bongo, mais lelo yo yango ezali bongo te. Ba o bazokende ko divergeaka basi wana si bamibali ka biso tozali bongo tango yo ekomi na tango kobala yo komi koluka mwasi azali vierge no tozala bato tomizongisa na esika virginité ya solo nzambe azali kolobela ezali kozala mwana na nzambe ya solo, c'est-à-dire oyo asangisa nzambe te na bikeko to asangisa nzambe te na bonganga to pe na bamakambo mosusu. Tozwa virginité na lolenge ya mosunité o ba mingi bazali kopengwa na yango pe babibali mingi bakomisi yango lokola fond de commerce pour natina na bango ya kosakana na basi. Donc eza na ngoli sumuté ya non ezali sumuté, ezali sumuté soki ndakisa ke ozalaki na mama eke mwasi atikalaki na kufa ya mobali mwasi wana koyi kobala lisusu wana bongo asumuki te. Makomi na nzambe ezali koloba tango mobali to pe mwasi baza na kati na libala bazali lié, mais soki moko na bango ekokoma ke nzambe abengi ye mosusu na komi libre pe akoki kose remarier bongo siko na tango wana virginité ezali wapi? Est-ce que le comportement ezo permettre na babala ni mibale baboma libala? Vraiment lolenge wana ezali malamu te. Eloko toki koyeba kosenga na babala ni mibale ezala papa ezala mwasi mama plutôt, vraiment bango mibale esengeli esprit na bango conscience na bango ezala vraiment likolo ya kotika bongai libala esimbaka na bongai te. Bongai ekenda kaka na koboma libala. Mama mitala papa mitala lolendo na kati na libala yango pe simbaka te. Mobali tout comme mama akoki pe komikitisa makomi na nzambe ezali koloba yango. Donc bokabwani to pe kotika na kapamba na ndako ya libala yango ezali peda malamu te. Vraiment eza malamu te kasi lelo yo pasteur tozomona mabala ebele après basali libala bapamboli bango na église bala wana ekufi soki toke penza na état civil na bacommune omona toujours ba problème ya ba divorce. Nini penza tokoki koloba eza pona nini? Est-ce que ba marié bazalaki préparé te to bana basi bazalaki préparé pona libala te to bana mibali bazalaki prêt pona kobala te na tango mona makambo wana benza elobelaka yo nini? Ya solo esalaka pasi makasi po ete tozali kosouhaite te eke bato babalani après quelque temps okomona bango na babandi bagere okomema bango vraimen na kokabwana. Personnellement bongo biso tosepelaka te coup de chapeau na baoyo basali ja carrière ya ba 50 ans na libala. Coup de chapeau na bao basali pe ba 60 ans na libala pe bazali. Coup de chapeau na bao pe basali ba 20 ans, ba 30 ans, ba 25 ans. Vraiment. Quelle est la responsabilité ya église pour na babalani? Vraiment lingomba eza na mukumba ya tango nyonso ko conseiller. Premier conseil ya kati na libala esengeli uta na kati na église. Donc babala ni baza na obligation ya kuyoka batambulisi na bango na kati na lingomba eza vraiment na tina afin que ba vivre malamu yango ni kozela bango pena malamu mingi koleka toli o lingombe pesaka yango ni kosala ete libala esimbama. Na mwatango muke tolini no kopesa ba fiancé oyo baza penza ko préparer pour na kokota na mariage. Ba fiancé bazali ko se préparer pour na kokota na libala na lobi liboso boye. Toyeba ete libala ezali esika kaka yo kokuta bonheur te. Ni kakatano makambu to pe passe
yango ezali me boyika mpiko kifiança ezali pe sujet ya komimona te keno pona boye totikana tala makambo nyonso kanisa pe yeba nzela nini oyo yo omikotisi botambola na kobanga nzambe bolongwa katikati na bamakambo eza ya pamba ya koyebanaka banzoto kolongolaka bazemi to makambo kilikili oyo ezali kosala ete kifiança ya motindo wana ebutisaka mingi mpena na libala te. Vraiment lelo toza koaccuser église comme irresponsable. Il y a taux de célibat où ils ont vraiment élevé. Pourquoi? Parce que l'église est sungate, baza côté ate, ba boti, nati na etali likambotali dot. Au comment on a un pasteur azo senga $5,000, $3,000, 40 casiers. Peut-être que na mutu oyo azan jeune oyo azan na posa abala mais capacité wana ezate lelo église ekomi condamné okolobani ya solo ezali pasi po ete naza victime ya likambo oyo na kati na lingomba na ngai eza na mwana moko mwana wana mokolo ya doti na ye basenga 80 casier pe mobali ayebaki vraiment kokanga bisaka na ye na bandeko bakomi kobima na kati ya ndako ya masolo moko kino lelo libala wana pe salama te pe mwana wana sala nzela na ye pe mosusu bongo pende ezali malamu te mpona baboti exagération na libala ezali bien te nakanisi baboti esengeli bayeba pe basosola biso pe basali na nzambe toza toujours na mokumba ya koyeba kotelemela baoyo tozali kokamba tangu tomoni exagération ezali makasi na niveau ya likambo wana yango nde esika tozali koloba ete kati na nyonso esengeli nzambe ayeba kozala vraiment ofuro omule na kati ya bamakambo ya libala meme ntango bamasolo ya deux familles esalamaka mpona kopesa kimia kotala nini okoki kolongwa mpe nini okoki kotikana. Vraiment nini okolongwa kokima frère kopakata mbangu te balobi yebela eza nango likambo ya lisolo mais toko continuer émission na biso toujours avec notre pasteur prochainement parce que tozomona na régie bazo tia biso déjà tokomi vraiment na suka masolo to mituna oyo bopesaka ya kotuna mosali na nzambe concernant le mariage eza vraiment ebele bongo yo motozolanda émission oyo benga biso na ba numéro ezali wana komela biso na nzela ya YouTube kota na nzela ya Facebook pe ba numéro eza wana benga biso pona kopesa mituna na yo pe okozwa ba réponse na yo mbote na bino nyonso bolandaki biso lelo vraiment to sepeli pe to pesi bino merci kasi pona kokabwana to kozwa mwa minute muke pasteur okoki kolobani pasteur Aimé Monzemba okoki kolobani ni na bana na nzambe penza oyo bazokoka kobala te pona makambo oyo etali ndenge oyo toloba frère wana pakati mbangu pona 80 casier oyo basengaki ya solo oyo nakoki koloba ete bandeko basangisa likambo na bango ya libala elongo na nzambe kosambela mpe koyeba kotika nyonso maboko na nzambe mpe yo ndeko mobali obelemi mpona kobala okokroise maboko te ifo luka mosala osala mpona kozwa makoki po soki lelo oyo ozalaki kosomba lipa ya yo moko ozalaki komilesa yo moko yeba ete ntango yo olingi komikotisa na kati na libala okomi na basharge ya bato mibale misatu to mpe mine donc vraiment nkolo yeba kosunga bandeko bafiancé vraiment posangisa domi na libala oyo elongo na nzambe mpe koluka mpe mosala kofanda kimia te ekozala vraiment malamu ngai ekozala vraiment malamu vraiment tosepeli pasteur Aimé Monzemba na ba réponse to biano na yo na mituna na biso na sujet oyo monene tolobeli na tina etali bongo mariage topesi yo matondo mingi pasteur ngai mpe nazongisi matondo mingi epai na bino vraiment na cameraman na biso ndeko Cédric mpe epai na yo moko mpe na papa Jonathan vraiment nkolo azala na bino mpe babalani nyonso bisika bango bazali na souhaite bango mpenza libala moko ya kimia esengo mpe ya lipamboli
bon on a bandé ko ba fianso bazali ko se préparer nkola pesa bino kama makoki pe misolo nyonso afin que bo aboutir na ba projet libala nzamba pambola bino na kombo na Yesu ya solo nzamba pambola bino mais pasteur toyebi ozapena encadrer oyo encadrer ka ba jeune to ba jeune fiancé pe ba couple mais ba oyo baza peut-être na besoin ya kobenga yo pour na ba enseignement ya mariage to ba encadrement ba koki kozwa na numéro ni. Oui, à solo, au Benanga, na numéro, on a 09